Oui, bande ko balandi ya to komo wapi ndenge to mesna ko kuta na biso na bino système ya lisu likola lisu mususu. Naza awa na commune ya Ngalema. Cimetière o babenga cimetière ya Baumbu. Omoni sozo mata ipen Delvaux, place bateka bakisi na ngambo wana, place nazali na kati ya cimetière. Na ye awa kosola na un grand chef coutumier ya mboka na biso précisément ya ville de Kisasa. O abengami na Kombo Libilime Kodia Emmanuel. Ba miso yebi na komba cardinal. Parce que ça na étape o a vu o alekaka. Mutu nyonso na vie na yepa na histoire. Cardinal tanga zaka musicien. Ba miso pe ba benga kaye bimoro pas misaka le bon moro boye ya intitulaka ngope kombo wana mais aza chef coutumier ya ville de Kisasa. Ezala mituna oyo to kotuna ye. Oyo pe to so komituna biso na bino. Makambo to yele na kosenga bino ba congolais belé bozela pena scotché boye banini to ye kosala awa na plateau na commune ya Ngalema. Mbote ndeko nanga. Mbote l'homme sage de la presse africaine. Bonne santé. Nangola tata mokeli azobomba biso. Libilime Kodia Emmanuel. Na yebaka te ngana yebaka komboka cardinal. Na fandi ndenge jibe pena lobaka na fandi na itaga 120 comme na Kisasa ndeko moko akoti à se présenter na kombo ya zone moko na tuniye oyebi un certain cardinal elle bi na tenga na yebi Libilime Emmanuel Kodia kombo no zongonde no non na yebi ndeko na ngai yo za nani za chef coutumier chef na speaking to banana place wana ni nezoleka awa na tana bino ndenge alobaki na yo wana tu bazaka ba fan club na ngai ya go yebanga mais peut-être nga na yebi ete famille na ngai yango yo moni yawa misusu bazate dako tangelo ba kombo omona kana ni kalombaki mbiko entanda salung oyo monaki kuna omonaki cordon junior omonaki ezape na mwana moka moto asala ka trafic na kombo Jelo Binza mais faux débat mokonzi ya Mbinza yeyo mukolo moko te mwana moto akozwaka pouvoir na Mbinza po aza awate je crois eloko ko différencier biso ezali clan fo mutu ayepa no yebiso clan na ye nini ngali Libilime Kodia chef coutumier ya clan Kiangala Nentsundi na Jelo Binza bana ngo ya Kimpe Pierre bangoyo bango batata baboti ngai donc nazali petit fils ya Kimpe Pierre papa bosala ka pe bosoki mutu aye mission pa apeso arbre na yiti ayelenga ba document oyo ba jugement oui na ba jugement original tika ko pona yamba ina saki ba enquête na faux débat ngai tozo sur la télévision ba de kwa zolanda biso pona yamba ina saki ba enquête na soldan de ko la ba document bon ngai pona ko talisa yo bien normalement naza mutu ya ko sala ba débat biloko wana te mais na ko pesa yo ba image preuve ya patron ya chaîne moko ya mboko yo oya to komi wapi lelo azali député national ya mboka na biso azala témoin na ngai ya investiture na ngai donc faux débat en 2019 faut bozwa mikanda ya bato miyibi ndengo wana soka ye moi moyibi voyou tanto mwana moto tanto mwana moka sokola kana minote ozuna mikanda na yo tali yango olobi ke yo wuti wapi clan na yo nini arbre na yo ngai nazali chef coutumier reconnu nazali chef coutumier reconnu ezali ba poche ya bato bazo bundisa ngai nazali chef coutumier reconnu oyo famille nde changai chef coutumier famille mutechaka chef coutumier zalaka na jugement terre chef coutumier zalaka na bureau de quartier terre chef coutumier zalaka na communauté ou pas bourgmestre comme chef coutumier zalaka désigné par la famille régnante je crois que ça mayele et puis faut ça na arbre généalogique vous comprendre au cause la moine otekaka makasu ceux qui famille bige chef coutumier mais yo ko zuka moto na yo lobula moto no sangamamba boadi allez chef coutumier non faux débat nazali chef coutumier oyo bachangai na sima ya chambre été na poli je crois je salue à passant l'honorable et le zé Tambwe Poche kolo patron ya tokomi wapi oui patron tokomi wapi bon olobi ke awa na Kisasa to na Congo beaucoup messe ataka chef coutumier mais bino awa to na commune Ngalema beaucoup messe Ngalema na to ko landa moi article ande ko mobu awutaki ko ça investir ya chef coutumier yenda nommé to bino fa botaki non il n'a pas qualité ya ko kende ko cha chef coutumier
ozomona biloko yango bato baza kokomisaka ba parti politique lokola bien privé na ye akomisa bato mosusu ba chef coutumier ndenge ba chef coutumier MPR bazalaka ndenge ba chef coutumier PPR2 bazali vous comprendre bimaki parti politique moto moko influence wana la commune chef coutumier mais bourgmestre ko salaire wana te yo fo kota okuta na bourgmestre na bourgmestre l'accès biso na biloko yo komisi chef coutumier procès verbal la famille tchaki moto wana eza wapi eza ba désordre. Donc, c'est que Bourgmestre a commis ennemi à chef de l'État. Vous comprenez? Papa, quand on a Bamboka Nyonso, Bourgmestre a chef coutumier, T. Et ça erreur, Oyo. Ngai Bourgmestre Angalema, Yebisa Ngabi, Mutachaka, une erreur, ezali imanda. Centralisation, moi, na commune Angalema. Ngai, mais pas pour ça qu'il a maîtrise d'Endengeni. Yo, que nous signer Moutou document, comme c'est votre chef coutumier. Yo, zali Bourgmestre. Ou t'es chef, Nga na bougé ma belé la yote. So, mon chef du quartier, ou t'es ma belé la yo Kangaye. Wana, de Konangaye, administrateur Yangalema. Oui, alors, qui Nangaye, boy clair. Il me connaît. Et ça n'a effet pas na biso famille. Pourtant, famille na biso ezalaka tantôt bourgmestre wana zali ko sala tantôt bakamune mususu. Tant a eu chance wana ba pesio chance na IDPS et pesio chance tchao bourgmestre Angalema. Faut ça la paix à malamu et c'est pelisa paix président IDPS et c'est sa chef de l'État. Ce comme ça la ma bébé sur dénoncer pas chef de l'État. Congo ezali à président Félix Tshisekedi Tshilombo. Tamakanga kanga état de droit ezali à bourgmestre té. Tango yo moni asali biloko ndengo wana faut bino pe l'État. Bande ko les airs député. Bo bengi sa bourgmestre wana na parlement pour poser la question comment il ça acte à modèle peut-être que ça bourgmestre va tout imiter signature est-ce que vous vérifiez que bourgmestre comme si mon chef coutumier ah voilà ma caméra na Mboka Congo quand c'est ça comme un modèle ba bourgmestre va te terrain balé oui ndeko na coordinateur ko tosana beaucoup Mboka na biso Congo ville Kisasa yo chef coutumier awa na mabela ville Kisasa groupe incorporé oui oui on peut savoir différence mon muki avant de kota entre na yo kaka Tekeum et la sarani no jise. Je vais expliquer ce que Oumbu. Oumbu bazalaka, bateke bazalaka tous avec le komoko. Tes avec le komoko, c'est des choses différentes. Biso za bambono. Belge benga biso ba Oumbu. Pour l'appellation to paiement to Oumbu. Bon bande kona biso bateke ba bamfununga, bande kona so bamfununga ba na commune moko ya Maluku. Vous comprenez? Bamfunu. Alors lelo bateke, vous comprenez? Sikoyo ba papa na biso Marco Banguli na ba Nkoyimbie. Bazaki ba vie ba ki avant biso bazaki réunir ba politique parce que biso auparavant, il y avait Kengafa de Victor. Papa Nabiso a représenté la table ronde. C'est preuve année au cimetière Nabiso président Mobutu à Clotira. Cimetière na Ezaliwana. C'est Ngafa de Victor où il a représenté Biso. Les seul autochtones bakenda na table ronde, les Ngafa de Victor na Mombele, bakenda na table ronde. Alors, Kolanda Bango, baya na Biso pe mususu, ba vanda ki pe kaka boye malili. Tango ba yeko sala ba teke Oumbu wana, c'est ba Marco Banguli na banko imbie. Papa Ngandoli, basali teke Oumbu. Bon, lelo yo biso ba peuple mbunu, to pesa bango makasi nyonso, to pesa bango force to sangana. Mais toza ko se retrouver te. Teke Oumbu ça n'existe pas. Ceux qui te commencent à sa détribu teke Oumbu. Tocha Luba Swahili, Yakambala, Tetela Manga, Mbondankusu, Mbondankusu, Mbalayaka, Luba Swahili, Tetela Manga. Ça n'existe pas des tribus. Benga muteke, benga muumbu. Parce que na moni yango trop c'est trop. Bande kona biso to pesa bango poids. Mais soko bengi na téléphone boye akandi yo. To abasi na bango te babala biso kala. Mais cette fois-ci na mo libala ngo faut kufa nango. Libala wana faut kufa pour to so bénéficier te. Est-ce que ba député tu vas ça copter? Ya vie de Kisasa. Baumbu bazali to baterina baterika. Papa baumbu wana soko moni to mona mumbu mo ntelele basangisa na muzombo, ntelele basangisa na moto moko boye. Muumbu penza muumbu. Oya ko bunde la ville à Kinshasa. Azana été papa. Toza ba perdre na ville oyo. Boza ba perdre pour nini? Botanga classe mingi te. To boza ramener na bokima politique. Masozo betawa bozu députés provinciaux, bozati, na ba ministère, bozati, ati na poste moko boya vie de Kisasa, bino bozala ka teto ndengeni. To bozali na bino bombimisa. Na ko préféré, au moins comment na batu moko boya ke ko zo intérêt, y mo intérêt personnel. Tant que biloko zo bi mon hôtel de ville, ba PCIE. Donc peuple Mbinza et moni l'autre côté. Peuple Kingandi et moni l'autre côté. Ba député ou ba kopta kawana. Tozo bandela jango sikoyo, ba salaka ngo faux.
bor ezalaka okangama côté moko ya clique oyo bazalaka pa vie ngandoli bakangaka bor wana kaka na centre wana basalaka ba dispatching na ndenge na bango. Cette fois-ci biso tosengi na mokonzi ya mboka ba rebondir ballon ezalaka soki touche tout na terrain arbitre tombola ballon likoloti abwaka siko edendati bo bandela kowela ballon ba rebondir ballon. Donc match eza rejouer tozo ko rejouer match oyo ya cooptation Zwaneti vient na biso mbala wasalaki wana na cooptation vient mbala wa soki azui otala pe bana ya kuna kaka nzela ki mwenza kunati mbinza awa betaka biso kara makambo ibandande awawa kitambo mbinza nde sika makambo ibandaka tozani na kara bore kendaka na kwemo kota mombele kuna ba vienga ndoli ba marko banguli bankoyimbie bazwa bor na bango baluka baumbu na bango na ndenge ba fabrika ba komisa ba chef coutumier misu ba komisa ba député ba copta mais bana baumbu ya mbinza bana baumbu ya kitambo bana ba batanga bazali tozana neti professeur anglais ya yewana grand frère yewana miso comment kufeka na créer na tableau ka kotangisa ba pousser la tableau wana ya yeyo a bénéficier ni na ba politique tu vois ba sala ba kabal monter ba sala ba jeune bango tu vois yebisa ba kopesa kutana na bango que Poutine ça fâché na ye ba bondir ballon soki ya kimpe oyo bozana 3 têtes non soki 4 mi-tour tant c'est un compliqué ne pas compter comme député pour te bango nde balingaka comme tu as 4 te bango nde balingaka bongo boyebisanga ya boyebisanga tu as 4 yo boza santaka oyebi maso na so ba yebisanga taka ba kuma bato ate nazana match na mutu te 4 mi-tour nazana guerre na mutu te boyebi yango bien naza investi depuis 2019 peut-être gouverneur alobaki satans bakende a commission d'arbitrage bazui ba chef coutumier bandeko nanga bateke kuna bazui bandeko nanga musu ya kimwenza awawa bazala ba président bazui suna musu na ngombe kuna bazala ba président ya commission d'arbitrage mais tantôt bato boche ba chef coutumier wana tantôt bana kunkunkunga na ngote est-ce que ba kolinga penda ke bache bango gouverneur ndache bango ba ya kokata ba ya ko chamu de chef coutumier te bakata ndé conflit combien d'années conflit ngo katana et combien d'ango richesse na bango bazwaka bachaka na poche tu vois on comprend ba komi ko zwaka bachaka na bango na poche ngana za mutu abongo te siko yebisanga nga peut-être ngana moni yango kezali ke ba konzi balingi te kutu président commission yebisaka nga ministre mo kalobaki bakata na makambo na biso te po ya yiba nano oui président commission ministre mo yebisaki bakata so bakati makambo nga potili pona okanga ye ayiba nga mabele papa vous comprenez les politiciens te vous comprenez que c'est la politique mbinza c'est la politique bazo bundisa ngai nous sommes en politique mais on s'en charger ce qu'on a politique pourquoi qu'on a un premier chef de secteur papa nanga ngafani azalaki membre bureau politique yatanga Mobutu na on s'en charger la politique mabele de somoni za ma météo bato ali ngo bingangia tu vois balingi ngana zala na kimia te or que nazala nga coopérative en tout cas na coopérer nanga soko yebi eloko moko mabele moko boye basala eloko mo social pour na mboka oui na repesa yo mais balingi toujours ba bundisa nga ba créer nga bana moto ba créer ngai na ba français ba créer nga ba chef coutumier na ba kutu baza muke ba so mutuka musu ba kenengilinga ba luka su batu na ngilinga ba che plein ba ko bundisa Poutine tu vois ministre mo kabisi président commission ke akata makambo ya mbinza te po ngana za clair mingi so ba kati makambo nanga ba ko yiba susu bien te moye ba sala ba arrêter ba zo mabele na biso ko sala te oui na sala ba preuve nango président commission da lobaki yango na keni l'hôpital kitambo na kuta gouverneur azuna petit moko libanais ba kiti tracteur kuna bazo kata mabele kuna na kitambo ba sala funérailles oui funérailles za malamu pona mboka mais ba terrain wana pembeni yango pe nyeso funérailles oui yango muto menga tuna ngoto spoliation o ezana zone na yo o na ba station d'essence donc on est de ça net ngalema bana mo ngafula ngalema kitambo espace vide ata pe osala toilette publique ezala sous papa yo ce que ombenga nga chef coutumier za zone nanga otraka kaka boyo nga chef coutumier nyoso bunda pona mabele na ye zela pardon awezali na loba na ville guerre ko sala marate mundu ke ko ya awate bombe ko ya awate o ezali siège d'institution ezali awa ndenge na zoloba boye je crois ba service nyonso ya ane reza ko landa ba service tous les ko landa ngai je crois ba ko informer chef de l'état soki ba lingaka mokonza mboka au moins chef de l'état zala ko la chauffeur amemi sake banguba na sima mais receveur alingi chauffeur akwesa ba sake banguba po ya yi ba sake nguba ezala ko la receveur a 207 babuli ba komi na pokwa atiki porte pour roulage à kota akanga yesa kimisa kimbongo ba lewa na ndako na ye akosa chauffeur roulage akanga kingai donc bazo tambola na chef de l'état même moralité chef de l'état zo tambola bozo linga teke population na ye ezala na kimia bozo tungisa toujours population chef de l'état tango to lela kaboye batu tu balela ka mokonza mboka toza malamu te or que batu osala batu ndeza li ba bureau ya CNC tu vois et puis to lobaki boye
chef de l'État azali kinois. Cette fois-ci bo pesa biso chance. Bo tika biso pe to sala collaboration. To sunga pe mokonzi mboka na biso to kende mboka kende liboso. Ba je wana bozala ki na ko boto la biloko batena force ba illusipateur bino ba dinosaure. Bo tika biso na tranquille. Bo tika biso c'est pour cela na lobby makamba gouverneur de la ville. Yenda zala ko la maman, chef de l'État za papa. Yende mna kotala kaya bana na ndako mwana sokolaki. Moi je kaleso salité. Papa maman mna kolongola kaleso mwana sokoli. Mais gouverneur de la ville akipaka biso te. Abetaka biso kara mbalebele me Zakaria bengi ngana za kleboto solo liboyi to kuta na gouverneur alingo kuta na ngate na salle demande audience ali kuta na ngate na ken hôpital ya Kitambo na mona o gouverneur ndakomaki document oyo funérailles ba sala funérailles mais tandi mabele nyonso soko biso otangisa bana ndenge nini funérailles na station d'essence les années wana kimbuta mdateka ka station essence wana na ko zo tonga na sima fi papa soda moko pe demi ya papa zo pe mabele kuna pa tonga na ndenge na ye donc nazolo bana ba réalité biso to za ba perdre na ville na biso minéré nyonso ke yo za grand chef coutumier oza mabele na yo na yebi na robeta li solo moko awe za un grand chef coutumier na Katanga ayebi saka mundele poko na mabele na ngai ou bien na za vie ou bien na kufi ne na za vie au kota wate et puis mundele pas bomaye ba so crâne na le la Belgique mundele so crâne na moi aussi la Belgique parce que un grand chef coutumier ça la destruction abi au kota wa matali kwa nzoto na ngai mais na za ba moi au kota wate boni yoga oza vie oza na makasi nyonso ndeko na ngai mabele so kende kaka boye na biso yo ngalie mawa na mapanga bato ko so malupango lelo le babuki yo donc place vide eza sous te spoliation totale. Oh, merci, je crois babi makomi ezali les paroles s'envolent, les écritures restent. Je crois avant même na bima voyage na ngai administration na ngai komaki. Je crois ba konzamboka batangaka. Nazolo baboye. Na koti ba lettre na bestance nyonso. Na komaki mikanda nyonso ya babi oyo nyonso bazo sala biso na ville ya Kinshasa. Na komaki tala neti zone de kolo na ngambo oyo. Ekolo oyo. Koko muta pesa ki sika na batonga po bana batangaka. O wana zali réserve po na biso po na ba manifestation esika koko. Ba yale lo batonga place wana bakanga koko koma na mulunge. Tu vois? Donc bato ba sala makambo kaka neti l'état zate bazo kansaka ngana za nga près. L'état basamba ka pe na ye. Oyebi yango. Na sengi na bino. Chaîne na bino eza chaîne na batamayele. Investigation bozala nango. Vraiment bosa la vérification botala makambo nyonso on a lobi na bino ce que le quota ngayo yo petit fils Kimpe Pierre ba bondisi Poutine ba kokate ba longate ba kukileso na ngilinga bazwa bato ba comme belé ba bakama mais on a bien ba réalité na ba administration na koma ki ba document na ngatu ezali wana na komi ma benyonso na komi ba déclaration na nganyonso gouverneur de la ville peut-être ba tu va interpréter pas na yo oui na zalaka na ngapeka après na nyonso na lobby de réalité oyo na sengi na kuta na pona solo na yo na talisa en tant que grand frère na nga ya ville à Kinshasa nga papa no na ville oyo na meka ko talisa yo mais obono ko yambanga mais ce n'est pas la peine de renforcer les sociétés mais on a mon hôpital à Kitambo vraiment quand même boza batu ya l'état boza la rappel na Sony boza la rappel na Sony biloko bozo sala biso tina niveau te bolingi bo silisa biso kaka boye bo pavé biso ba kolomboka ale bino bo komi likolo mboko non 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 ce n'est pas bien mais nzambende avocat ya ba faible mais oyo na sali lelo na cimetière nazali nzambe te pona loba na yo boye tala lobi bolo te tokende kaka totala kaka mais nzambe kaka mokeli oyo aza na likolo ako réagir yende avocat ya ba faible bino lokola boza makasi boza na ba policier boza na ba l'armée boza na minduki bon biso na ba faible bobi aussi c'est histoire na biso pour bobo ke na bino kota planter de bateke bo ke no tonga ba village ba ville na bino kuna mais biso bo envahir biso kaka mais likambote mais likambo ya teke umbu na comprendre ngo siko bien donc bande ko na biso vie mota to yaki kuna na njili to yaki ko betela bino maboko okomi PCA okopesa biso bana batanga to benga na ba téléphone komi ya ko bwakisa papier mpiana l'excellence les honorable que ensemble na yo kutano na bureau chef coutumier mbinza na longwe na yeti na bureau na yo na tikeli memo mibale moko ya yo moko ya gouverneur bon yebisanga seke yo kutana na gouverneur te donc bozio ka petit wana to sala nini bo bafuenga mais problème ya te nzambe nda avocat ba faible bo mona nga pesu na bureau na bino te na ya ka pete na ya ka pesu te mais total bien faire wana teke umbu faut vendre bien tout étudier yango bo bala biso bandaka la bozo biso en otage bande ko na biso bateke faut panza libala wana avant libala wana teke umbu ezonga faut benga ya kambala mongo swahili
c'est un peu ça. Ok. Ndeko nanga cardinal tozo sukisa, tokobeli na suka télévision zali ngonga. Moi mutu na morezo ela ngai boy. Naza ndeko moko benga komela ki ngai. Asombaki esika moko na zone na yo. Mais comme bazo pesa nza kombo na yo te. Comme bazo pesa nza kombo na yo te. Yo luko éclaircir population bazo landa biso na Kisasa et puis libande ya mboka Congo. Nani aza habilité à koteka une portion, ya recéder une portion ya zone na yo. Chef coutumier atekaka mabele te asedaka nde mabele. Asalaka nde session asede mabele na moyena moko eko permettre yepe famille bazwa mai bana bazwa pe minerval et puis peut le droit que nous pesa la biso mbongo na administration, que pesa mbongo na administration pour ba ninyo. Chef coutumier azali mutu ya ba biloko ya pamba te. Et puis na kati ya Jello Binza les seuls liquidateurs. Le seul liquidateur, c'est Libili Menkodi Emmanuel. Je crois que tu as dit que tu as dit la publicité. Na Jello Binza est un liquidateur. Je préfère que tu aies soit Bandeko, soit moi, Kimpenga Gabriel, soit Tata Bazaliawa, soit Bayananga, soit Lekinanga Corno Junior, soit moi, Intanda, soit Bandeko Bazali. Écoutez, vous allez bien l'autre na Bango Kengai et Kozala. La caméra na biso, pesa message, bon, na ba causinyon sous. Bazola na biso, na makonza mboka. Na premier ministre et puis na gouverneur aïba makambo nezo kala mboka na biso awa na Jello Binza et puis on s'adressait directement pas au ministre intérieur ministre tele mondelo ya mboka il est chef na bino direct il est kumo liboso ya mboka au Congo on s'adresse tala sai makambo zo le kao merci mitu 4 wana na pesi ba document fait des routes bazu yango wapi merci à son excellence magistrat suprême papa école au Congo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Papa nalela mingi, nalela trop, mais na occasion yo. Vraiment, toza na souci makasi ekolo la biso Congo. Mais biloko bazo sala biso mususu. Malamu te. Na ye na président Sénat, président Assemblée. Na ye pa ya VPM na biso. Ministre de l'Intérieur. Na yebi makambu ebele naza na ebele funa yebi sabino. Na yebi ebele naza na ebele funa yebi sabino. Omoni bato bana osala kopa dollar, kopa wana ekufa, bakoti na folio, bakomo collaborer na ba affaire foncière. Bakoti ebele kuna. Ba osala biso boy poto lelaka air nyos. Basangana batu mabe. Koluka yo ba enlever, ba sala boy, ba limwisa yo, ba sala boy. Tozomona pasi. Mais vraiment son excellence Nazana ba lettre na Kotsaki bandana la présidence ti na ba dimension nyonso na Kotsaki mikanda. Ce qui boko bengi sangai to meka ko s'échanger na meka ko expliquer bino. Kolela na biso Jello Binza. Sinon te balingi to disparaître de karandengo wana. Mais likambute nzambe ba koko na ngai abatela bino apesa bino bwanya na sagesse na intelligence pour boko okamba mboka malamu parce que bozana moi ba charge belé total akuna ba guerre ba est total akuna ba population boye total boye donc nabi ke bozali surchargé na rolinga jamais na surchargé bino mais je crois na fundi gouverneur ya ville pas na bino parce que gouverneur a ville a limité ya zaka azo gérer ville ya Kinshasa po ngai na pesi bino déjà rapport ne sa gouverneur de la ville alinga ko yamba ngai te alinga rapete bakata likambo ya Satan sa komaki ya bakata yango tato kenda iko samba ceux qui ba yoka ki bato na bagania kinga baga bakata ngombango comme na libili mais muta gagner bango mais bino tabo signer na bino bo signer na kuna somo na ngote pour l'état tem da changa mutu chef coutumier famille c'est changai ben je crois ministre intérieur azali suprême a décider pour na makambo ya ba désordre oyo pe ba kotala bato wana bazobimisa ba chef coutumier bazuli mikanda wapi baza na famille nini sur l'arbre généalogique ndeko juger bato c'est un peu ça bana neso à Congo na tondi bino botondi merci et puis na sengi na jeune nyonso qui ne risque rien est-ce que mbongo ezali est-ce que danger zalaka misu bakenda lunda bazonga misu bazonga te ba jeune naza ko bunda lelo soki na zumwa quelque chose na rolia kana bandeko nanga bakinwa awa na Kinshasa ko mwana 20 ans elonge bato 30 ans ba jeune bazolia malamu te souffrance leki na ville à Kinshasa ole batika biso to jouir poto sepelisa bandeko na biso mais rien ndeko aza kotonga bato mingi mazolala olia malamu te mazotonga malamu oui eza défaut comme na Kinshasa ngwana muta otonga malamu mazolia malamu te donc distraction comme ya kotonga bato poni ni misale ezate
bamakambo ezate mais eza na jeu ezaka na coin moko tourner bolimbisa ngai na pesi bino nyonso mbote bisika bozali na oyo nyonso na lobi pona bandeko na ngai o basangisa biso ba umu na bango bateke na lobi vérité ki biso se retrouvera te eloko moko emonanaka te même tant que bochaki Sam Leka na ministère provincial et intérieur bozoki ya na biso boche directeur à cabinet mais poste wana za pona ngafani te za muke eki muke pona ngafani Charlie Ngalema azalaki na zanda monene awa botiki ka libanda bongo botiki libanda bongo bodo bozo sala biso kanai moko ya vis à vis donc tolingi na biso so libala wana teke umbutu Excusez langu jama, kata na stop.
Fini koko. Oya kokota na cimetière oyo na ndenge na ye. Ah kimpelo ba yo salaki mo considérer na mboko. Yo mabele oyo. Yo mtokata ki yango te. Biso moko ba kolo mboka. Tokomi lokola ba paya. Na bana oyo batangi misale salite. Ba yo sangisa biso teke wumbu. Mais biso za ko se retrouver te. Bo kontina yo ba yebi yango ezali munene. Nazana somo te tango nazoloba boye nazali prêt na nyonso. Bokonzi na yo tozo bénéficier na ville ya Kinshasa. Misala te. Kaka mwa ndambo minere botikela biso. Bingiangia bakomi ba chômeur na mabele na bino.
bakomi kosakana na mabele moi totangisa bana na biso ezali te koko moi totina bana na l'école ezali te mabele ekoma nango ya leta ya poche ya bato tokovivre comment mais na bamboka bango bawuti batiki baminere na bango bamonaka biso na baminere na bango te mais pourquoi kosakana na bato ntina niveau oyoyo mabele ekoma nango ya ministère affaires volaires mabele ekoma ya ministère affaires volaires koko tozovivre lisusu te mabele na yo po teka okomona kaka arrete moko ebimaki kuna vitre moko ebimaki kuna non trop c'est trop koko na ye epa na yo tate mbai ngai mpe mebuyi kukeri nzenka soki sibimanguka zewakeri mfumu wa bulu yanka tala bingiangia nka besi ben bangabulu bambulu tozo kufifre te koko na ye pa na yo yo nde fondateur aligné kimbe bino bawute pa tatene na bangaluo na bangalde na bankunku Michel bino nde oforme lelo kombo kimpe komi elengi kombo kimpe komi griffe ya elamba mutu nezalata kombo ya kimpe atambola na mwana nzela ayibela na mbongo na baposha bato asala yango trafiki na leta kombo ya kimpe kibafuni bao leri kinka Lutunga! Aligner les ordres à la carte. Vraiment. Ma belle donc elle a aussi là. Moi ndambo ya bomengo totikana na moto tangesa la bana. Ba minéraux c'est ba uta na bamboka na bango to landaka te. Ya biso ma belle. Ministère affaires foncières comme ministère affaires volaires. Nous avons battu to kosala ndenge ni to vivre comment. Biso ba kolomboka. On était sorti à niveau. On a nini bon. Qu'est-ce que basala ka bongo? Vraiment. Pour ça le rôle nous amba salité. Biso bako koko noko ta film atendele ndo ya tate na mkodi mandala batemsa ki mwana yo koko na yo kutimie koko na yo mkodi di filime Emmanuel batie boko biso famille to signé kaka komite ngo nyonso ba parquet profundana Batimina, surtout moi, nous, il y a des voyants à la famille à Kipe. Mangoli, soit Mangoli.
aza konyokola biso lobi parke ya lobi cimetière oyo ezali ya crampance kobanda kala kwako yo otikaki biso yo litonga na neva okiso na 54 totuko yoka te nde crampance ana mbinza ana jelo mbinza ezali yo mpe kutimie oyo mindele bazali kopanga soko lobi likambo wana fe salama soko lobi likambo fe kweya soko totikali bana bana mabele na bino ebandi wapi wapi mabele na biso ville Kinshasa baumbu baza na 23 communes bandeko na ngai bamfununga baza na commune moko commune ya Maluku biso za 23 communes mais loko ndeza na biso bandeko musu baza ba complexé tango yoko leka bolobi na télévision yake sangana na ndeko wana ye baya baluka basalo ba enlèvement tu vois et comme biso comme bambeli mbeli mais mabele onga naza ko gérer Jelo Binza na bandi boy mona rivière Lububi frontière ya biso na Makala na bimia wati na centre ville wana na kotiti Kalina obe Kalina Gombe Kalina yango wana Muntine ozolanda bakoko babi Kalina yango wana na nzete wana Kalina bobengelo Kalina papa je connais la ville province de Kinshasa je connais au tourneau bimiti na mayo ya hôtel du fleuve mayo fleuve wana omoni fleuve mona ka fleuve oyo Brazzaville azalaka na 5 mètres mayo neso za biso à l'époque grand chef Kimpe chaque samedi faut bazula mbisi kuna baya na ngona terrain oyo moni awa afani na posankoi Makala uti na nyama kuna yiko tike pa koko kuna bakeko zula mbisi baye na ngo bache wana peut otanga ba kombote otanga ba kombote peut ça ba polémique ba nini donc koko azalaki grand chef premier chef de secteur chef de groupement ya Jelo Binza okiti boye nyonso obimiti ba malueka obimiti donc groupe même so gérer obimiti o esika batongela ki ba boxer ba ko bundana ali awana kamba diading nyonso wana c'est notre grand-père Kimpe Pierre tu vois azo gérer groupement o ba lokunga na kati malueka ba village tout na kati c'est notre grand-père Kimpe Pierre mais aujourd'hui nous sommes des perdants tous ça ba perdants c'est preuve année cimetière au moni président Mobutu mta clôturer cimetière pour la reconnaissance à reconnaître biso bongo ata lelo na tango oya président Félix azali kino appelle lisusu bozo tshela biso ka bakal bino bapanzi sango boke nokoloba libili bazaka na guerre na mutute je crois comprendre na guerre na mutute ezali kaka bato ba créer ka babiloko na bango ba créer wana na guerre na mutute. OK, merci to komina suka ndeko nga merci en tout cas na epkeza mbala suka te chaque fois to linga to kuta to sola masolo boy bonnesle moi bien tsi bande balanda ki biso ba yibi mutu na yambaki ba moni ba réaction ya voye mo libili me kodia en face na biso yo hasard bande ko na ngai o balanda ki pe biso to tuko na bongo chef coutumier mutu ko gérer mabele boyo ki ndenga lobia par exemple grand chef coutumier à vie de Kinshasa boyo ki ndenga ya nene moi mitune na biso des spoliations qui ça c'est en trop de chef coutumier yep azana ba 4 na simanane ba combien chef coutumier ni ne commis ba chef coutumier boyo ki ndenga ya noli na mboka o kongele ko kamusa ngai hôpital ya Ngaliema obezala ka na Gombe prison santé de Makala ezaka na Selembao okoluka o sanatorium hôpital général celui de Makala eza na Bumbu donc complication moko zo keneti na makambo ya administration c'est ça la Congo au moins na muzato mwana jeep qui est appelé salala moi ça c'est mèche ya $200 na tonga lukelo ko lia li pesate donc toujours nazo comprendre mboko ote na osala mo analyse na luka solution pour mboka na biso Congo qu'est-ce qui se passe réellement na mboka Congo na fanda ki dernièrement na bureau na ngai ndeko moko aye ko luka biso na bureau alobi na za dossier na ndeko ba bengi Jean-Pierre Eboma ndeko Jean-Pierre Eboma au fandi na avenue Kasavubu numéro 12 ozamona na poto ko landa biso muto senga ka ketika contact ka ketika donc clé ya ndaku la commune
na service ya urbanisme et habitat akenda kotika clé na commune mais mbongo oyo esengi ozongisela ko mbongo garantie ya lupango ya ndako na ye ozongiseli ye te ndako wana mutu mosu akoti ndeko nanga nayebi kozala mikili ya poto kolanda biso ndeko Jean-Pierre Eboma mutu okomelaki osengaki ya bonne difforme na service ya urbanisme et habitat ya commune atika ndako na yo akenda kotika clé na commune esengaki yo ozongisela mbongo ya garantie mais ozongiseli ye te ndeko aza commerçant ndeko nanga ikoluka ba problème na ba commerçant te azo compter mbongo na esele mikolo bone pa na yo azana besoin misolo na ye mutajera kabiloko na yo awa kombo na ye madame Mbombo so kolana madame Mbombo boyo kotika ndeko na mbongo na ye na bureau na biso to suki a mokolo malelo tika tekimi ya kolonza mbeze na maboto na bino to kutani mokolo malo